Que l'Éternel Dieu soit élevé au nom de notre Christ, le Sauveur, n'a pas de beauté de partout dans le monde entier. Place pour Zolandanga en ce net moment. N'a pas de petit bajika chou, bajika love, bajika family, zansista, bambote na bino yangoyo, bakula kananga, bapakananga, bangoya nanga, sako et kinyo. Yabine zaki mondial international, le mokili mobimba, la paparazzi de la presse, autrement dit, bosolo na YouTube, bana mama kula la kula muka. Bana nyango kula la kula muka, boza kara scotché. Branché, cimenté na Ijika bébé à mon TV Makamouzali. So na lobi Makamouzali, Makamouzala ka vraiment y a boire et à manger. Bana mama toyoka. Bana mama pensée du jour. Tozoyoka siko pensée du jour. Totala nini isoleka na pensée du jour. Bandeko na pensée du jour na biso ya lelo. Tozo mona nani mama epela. Pourquoi toche mama epela? Bozobo na bien elongi ya mama epela ba o bazomo na te ba benda yango malamu elongi na biso mama ya elongi ya ndeko na biso mama epela eza ko bima bima ba buto eza ko bima bima biloko ebele bato bakomi kotuna est-ce que eza na problème na ndeko na biso oyo azwa eloko a mutafuta te ou bien kokola muti eza kosala ebongo elongi sali ba poso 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 ba bipenda so ko talie sans make-up okokotala e deux fois te. Est-ce que ezali ba choko bato ba tiaka ndeko misai ndenge wana poso to bi ba choko mais akoma muke muke mbasu muke muke azui problème na likolo muke muke ba bwa kelinga boye au juste ezani biso to pesa kambela mais bandeko to fongola misu po lobi ko mateke boku molela mame pela to lobi mabete to lobi te ka kufa to toucher les bois. Mais comme tu le beaucoup comme la maman est pela et maman est pela tous à qui ne ah ouais les camions du maman est pela bah la maman toujours quand t'as sous na dossier moi zappé la note beaucoup quand t'as na dossier je disais toujours quand t'as na dossier à famille bota dossier moko ils allaient à kafou que famille bota a kangisi ya gola a kangisi ya gola ils ont boit beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux et tout le monde en parle. Tozo ko tapé na les solo o ya jibe o ezo bwa ka beaucoup d'encre tozo ka nungu nungu s'occuper à lokuta s'occuper à solo dossier yo ezali kafu kafu bana mama alors bo zapete to yo kanan ba melomani bazolo ba nini ba bakuku baolo ba nini est-ce que si la tombe finga qu'est-ce ka kangisa abatu et pourquoi Belvia kangisa abatu po na nini tulanda. Il y a là-bas.
Thank you.
Marie-Jeanne a fini à l'objet à Sali Soussi, tout ce qui agence y a bateau, babo, taraté, babo, babo,
Bana mama boyoki o ezolo bama sur belle vie boyoki o ezolo bama sur mora il pare baza recherché baza ko luki sabango na sur pona mora tokolo ba boeta mora voyageaki a tutara ba bordure mingi tangwazaki na mboka mopaya. C'est tout à fait normal makambo ya bana ko banga e ezala amukamate tangwa koma ina mboka msusu alukaki pe aluba yango a se défouler na ba injustice pe o leka kuna ya deux poids deux mesures na ba makamsusu ya ba grave o biso to ye bakati. Donc famille bota ekangaka ba rando na motema ya ngwana bazomeka kuzungisela bango boyoki bino moko soki ya gola bakangaki upa boyoki vérité wana. Bana mama toza na sije ozo bwaka beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux, il paraît ba fouti mwana ntuka. Ba batu msu bazo ba fouti ba mbongo, batu msu so bazo lo ba fouti ete. Tu mekano olanda video bongo to analyse là-dessus, toza na ba video ya kafu, je vous signale. Bonsoir à tous, merci beaucoup papa Chérindo honoré biso ba mama, opesi brinette $130,000, nandaku. Merci du fond du cœur. Brinette, ah papa chéra pesiombo, koya sous a te. Bonsoir à tous, merci beaucoup papa chérindo honoré biso ba maman, opesi brinette $130,000, nandaku. Merci du fond du cœur. Brinette, ah papa chéra pesiombo, koya sous a te. Est-ce que bato baza koya koloba eke? Brinette ba pesi $130. O brinette ba sombelie li susu, ne bino baki ka sa sombela ki ndaku. Ne ni na sombelie li su ndaku. Lokuta, biso to yebite, to moni angote. Balobi il pare, tan avant ba pesa brinette biloko wana, balobi il fwa leka sur la toile. Ayako démentir ma kamunyo so ya lobaki. Ayako lobaki, ba koti sa ki maloba la mwana munoko. Ba sala ki ibu. Ezala batu mingi. Ba ibisi brinette ba bikeba. Tangu yoko yako demantir makambo wana. Bango ba obaluke la yo paske baza batu abungula bungula. Bako yako ba hey, brinette ye wanat akosaki. Ba otinda skuru yo ba kroni na bango. Ya empire du mal. Oyo ba vanda na se ya mabe. Bango ba liyaka ba argent sale. Ba lingikara tangu likamweza ya suru bako msa wano kuta po wazwa mwa 3000, mwa 2000, mwa 5, sabwa msa kutu china 200. Na sali su mwa 200, na ki li filo ataya 500, ataya 1000. Nandi baba karma mwako boy, o lelo koko zonge la tabana nanga. Po yo mama lelo,
ozana mwana mibali po okoti sepai ata papa na bango moko to mona awa ki akoti si mwana no misapi kombe de papa biologique na kati ndako ba sainte bana na bango ba makambo to kati ya webinga na kamwa ba pandi sangwe bele baza témoin ya makambo ebele na répété ba pandi sango ebele baza témoin ya makambo ebele ya ba crime otomwe na kati ya kati ya réseaux sociaux ya ba viol ya ba menace conjugale ya ba femme battue na kati ya réseaux sociaux mais ko eloko ekamu sakake baza toujours na kovana na kati ya empire du mal ba traita makambo ebele sur la toile mais ekamu sa biso sikoyo bazaka kana kati ya makambo wana ko appuyer le mal ko kumisa le mal toyebi si moto abongwa mate parce que ta dama moto toyebi na biso ango te moto na moto aya kosala musala même na TikTok même na Facebook et j'en passe même na Instagram aya kosala musala na ye oyo ye moko azwa conviction baza mikolo moya kopekisa moto ezate mebiso kokamwa pe fwezala ndenge nini moto mwana mwasi mwana mobali ba violer oyeza akoza ndeko na mwasi akoza mwana na yo akoza mama na otata na yo moza insensible surtout na mwana muke ya ndenge wana na goma kutu e bazo violer pe ba mama mama kutu azoke ndeko funda likambo ya viol kaka mwana ya muke ya ndenge wana soki tulobi ba futi po ba camoufler la chose me ba meko tinda mwana tukata ya ko démentir po nyonso mwana tukaka ko ya ko loba po a démentir makambo muta ko ndima soko moke azalite awa sur le net tango bozo futa so bokanisi biso tokotika bino empire du mal boya awa koloba na mwana tukake na faiblesse o bazana ngona Congo na ki imukamate bazana ngona Congo na pauvreté o ezo renye na Congo mwana ntukato ye o chekiti batu nyoso babakali kambo ali boso impression ali boso ndi batu ba mayele bazwaka ata lelo ki bwaka ngunda ata lelo yibi ata lelo balobaka nini garder silence parce que o yo zo lobasiko e ko retourner contre yo do batiki yo même temps o réfléchir malam atana ko kosa na yo réfléchir parce que juge akolbano likambo yo lobaki liboso yango ne bako tenir compte nango alors si vous l'empire du mal vous venez ici sur la toile pour na bo forcer moi na o a démentir ba propos alobaki liboso biso etali biso te to mesana na makambo yo to ye bindenge balula esale maka to ye bindenge bungula bungule esale maka to si to kembi na makambo to kondima to te na te penza avec un grand te makasi avec un grand bar o batiaka na te makasi voilà to kondima te empire du mal boya bo bungula makambo et puis mwana ntuka gara toi yo na mama na yo pauvreté e kitsa bino tina se ya mabelete bozana droit ya koloba non okoko démentir makambo te soka bia ko pesa bino te lokola bino boboyi ko démentir makambo wana to ko continue émission sur le net parce que akosa webele moto akosa bato akosa raneka jibe na motema na ye aza ko banga yo oya poto oloba ona malembe aza ko banga yo ni atali kolono na poto ayebi ke soko ni atili ko kam na poto ye vina ye na poto apesi yango bye bye abupia alors tam supo ko sala noye mabete me aza ko banga mutu nyoso asala mabe oyebi moto ene samelo lika moto so avant to tcha video mususu moto so azo asala yo mabe ata ba femme battue basi mibali ba betaka basi mibali ba nyokolaka mibali wana ba yebaka likambo bazo sala omuna ate mobali ya beti yo anyati yo ovimbi tala liso mena butwa zo bondela yo po bosa likambo wana na butwa zo luka bosangana na ye a utiliser ngondo na ye abonde la yo alubake ba demo ba kote la ki alubake asala ki erreur basi taka bato basala ma betro basenga pardon trop pourquoi parce que ayebi likambo azo sala alingi juste manipuler yo pardon sou makilele mais na kacha motema na ye ayoke sengo
Donc, désir n'est à bêta yo. Désir n'est à vimbisa yo. À sakanana yo. À sala yo. Oyo ya lingi ko sala yo. Wana désir na ye. Mais à koko sa yo, pourquoi? Ok, de yubisa ba parent na yo te. Pourquoi soza na poto ou bengele ba assistante sociale te? À koko sa yo. À koko sombe lo même li pouta pe si yo. Ensemble, sa ka pe si yo. Mais ye baka ki, ko le ka de mwa. Et que les cas de moitié à cobeta yo les sous-sous. C'est pourquoi, beaucoup moun a ba femme battue, ba ou me la ka mingi dans li bala ou baza ko nyoko la e. A li batou ba komisa yango loko la, kobeta eza pilipili mungwa ya li bala. Pourquoi mindele ba vanda ratina bo koko na ba on kobeta eza te. Me mungwa na pilipili wane zangara. Yako moun a ka ba fi mousousou ba koma ba mazo, ba fi a batwa mangala mingi. Congola Brazzaville RDC lekela mungwa na angbangolaise oya batwa mangala balanga bazaza makoma na bitidi mo enga na kokate nga pe aso lipala mo na zamo bale opeta nga te na sala katuna beta parce que akoma mazo ezaye mtaolo bataza la ki maltraité dans le passé doazwa ka mobali moko a beta kaye yesi koyo abalola ko beta wana na bolingo or eza ya bolingo te eza a doke et ça le coup là azana kati ya soumission ya gourou na yi na perversité akoma donc na perversité makasi et soki pe mo ajumo bali moko fi ya bongo a obete li soute yem tando finga mbali wana ando sam sam bali wana li banda ando kata mbali wana ba chemise parce que ki sauvagerie ya mbali azaki ki na mo li boso et kotayi a se défendate a se laissa faire basala yi oyo bazo sala yi akoma loko la esclave au fait et bouja siko mental naye sans que ayiba au mona muta bongo ba azaka boita koma brutal insolent insolente ou bien insolent akoma do akoma pas possible éducation yo sur des bases à boaka pourquoi parce que moto na mukini il faut se défendre ka la défense eza mabete satana au moni nzambe o leke na bolamu te. O moni koutou yoso ou pe sa abiso moui, ou e bimaka. Moui de zon manatongo, so yom tou pe sa son do fout sa abiso cher. Kanisa manatongo so 4 heures ti erni. Soleil koko de koukouche. Men zambo aleki ou na bonte, asala moui, asala mai, asala nyos, asala ou pe moutou ape sa ko pema, tam so sambe la tema chika ou na pema. Aleki ou na bonte, ton di maki, le dieu kreater, aleki ou na bonte. Nzambo a zambo zalisi, oui, on di mi. Mais nzambe wana mokolo satana mekaki na ye a se defendaki. A zwi satana ba betie ba betie ba batunye ba betie ba boa ki ye na se. Pe a ki ko tongele sou li felo. Pourquoi nzamba se proteja ki malgré bonté na ye na bandeli. Nzambe a se proteja ki. Omoni bato ba linga ko se proteje te ya onde to benga ba esclave. Ba osu pelo so yi bazo niyata yo. Donc omi longoli na place a un être humain. Bazo maltraité ata mbwa soki ba maltraité makasi aganga ka wu aswa ka mukolo na ye mbwa so aswe mukolo na ye c'est que maltraitance ezala ki makasi et puis pe mbwa na tangwa ko soa eza moyen na ye ya défense police ya koyaba ko tala soki chien wana za chien arragé donc to kaza na rage so ba mona za na rage te ba ko dinga ba ye ba ko kanga pe mukolo ba ko kanga pe mukolo mbwa ba bio maltraité ki mbwa oyo ba retourne pe ba voisin on boit a gangi ça fait des jours atika ina nzala donc ce qui mboa a ebi ko se défendre niao soko meko sakana bana nya bimisi manzaka soso abisa manzaka bongo yo moto a mokili ce qui nzambo aliki ona bonté po yo lo bakana tike li nyo son nzambe non wane za ba échappatoire otike la nzambe ni nzamba sala moto à se défendre ka même na kati ba nzoto na denge nzambe pas sala nzoto na biso je disais même na kati ba nzoto na biso tozana système obenga système immunitaire système immunitaire eza ko défendre biso donc nzoto na biso eza na défense pona ba microbe au fait so microbe linge bota to microbe pourquoi appelle ça biso vaccin ba ju vaccin ba pesio microbe moko boye na kati nzoto microbe wana e se développer pour ça la nini et ça la ba anticorps ezani eza pona ko défendre biso le loso ozui vaccin malaria exemple
bako tuba yo ba eh, ba mikro ba malaria o esekufa pona nzoto na yo etanga yango ekopie yango mokolo malaria ko beta yo ko résister pourquoi parce que vaccin wana ezali e bota déjà ba anticorps to ba anticorps ezali soko meki e repousse yo donc système immunitaire na biso ezali pona pe ko défendre biso moi même nzoto na biso ezali na ba défense nzoto na biso même mona poso nzoto o pourquoi bato bazwa ba cancer parce que poso nzoto na biso toza na ba tissu épithélial ba tissu e belé toza sona 3 ou 4 tissu bo yango e empêcha ka ke moto azoka makasi kota tikune ka to ba veine donc défense na mokili ezate ke poza pauvre ezate poza na famille pauvre batu mususu ba se défendre lelo ba Mandela ba se défendre contre Mandela ba Nelson Mandela à sala prison moulaï mais défense c'est cela qui abima akoma président ya Afrique du Sud otolobaka South Africa yolobaka South Africa ba ngomo ba ka dis ici South Africa donc moto il faut aller ba ko se défendre atel toujours singa na présent so fachi ne ba onyo ko la biso ndenga za ko se défendre te ndenga za ko yok azoluka négociation et ko simba te parce que batwana bazana biso bazwa biso mboka mobimba bazwa ba pijou ba biloko biso tozana alors moto il faut se défendre tant moto ko se défendre ni aotcha ba soldat ya malunga ba soldat ba liabi pourquoi ba ka ba soldat bazana défense même batwa beta football défenseur azalaka. Donc voilà, il y a ça pour nous expliquer. Pour que la vidéo nous soit parce que nous avons foutu mon entourage dans ce que ça y a solo. Pour nous avons versé les yeti, il y a ça pour samba. Après, nous avons singa et nous avons la vidéo à démentir dans ma camboana. Mais ce qui a yé, biso to kondi mayangote. Biso to kondi mayangote. Soka yoko luba mara mususu, ba checking ama luba na munoko, ba sayinga toko ndima yangote, bo bandaki liboso mwana tchuka, azaki na aji wanate, bo luki likambo aji simbite. Bo bimisi papa moro ya ndenge wana, soki papa utaki wapi, papa wana isimbite. Bo zo luka makambo, bilo mamani azayena mibali ebele, etali biso na nini. O mwana tchuka ana bana misatu, etali biso na nini. Biso tozana dosye oyo, ba bandaki di ako kota mwana tchuka misapi na 11 ans. Ba bandaki di ako viola, viola ye liboso. Pe aboti na 15 ans. Biso tozana dossier wana. E mobali angola sala e mabolamo. Ata bolamo amuke ezate. Donc abua kiye loko la vieille chaussette. Mwana aomona sunze late. Malgré tout mwana soka tangi azu ba diplome. Azo mwana sunze late. Ba yiba ye ki puberte na ye. Yo zo lo ba anata msoza na puberte non sakane. So ba tuni osakana ka wapi kwa e na sakana ka kaporal mbombo dada Fabiola. Na sakana na kede. Ukulba na beta silikoti na beta okufio simbi ya ofele o beta silikoti. Osakana baninga na manzanza na mayoto. Ozu pupo na mboto wa mayoto mama olamba kuna pesi mino pe pondo. Oto liyaka na muna kwa lokuta. Osala ba je. Oyepe awa na poto tamo so sakani na ba Nintendo. Sakani na ba game bele. Ok ba classe, ok ba scout, ok ce qui ba noirite, donc on savoura ou ya yo âge à puberté. On savoura ou ya yo âge à qui mouna moukie. Na âge à qui mouna moukie dans l'enfance, on savoura à fonce na yo. On komi na puberté pour zwa chéri na omon boue. Chéra âge na otam sou yo pour zwa na 15 ans, pas na 15 ans. Et première fois pis so bise ozo la la te. Ozo la la te, ozo kine yo sa ba kamarade na yo, otam sou koma pe na kaye de plaisir. Bat ba nou batanga ko na beko la bien. Na olu ba ma bete. Atape na ba laiki. Bada msupi ba zine ba kaye de plaisir. Eh? Ola la kukalisaka bizu wana. O bandina ona bizu. Mou mkula o bandana o simbo ata poitrine. Mamaye. Mobali ala la rate. Ola la rate. Love ki lao. Donc, so ba kanyo na ndakuna. So mounika ya bimi. Po so lande boke. Yepe mobali o kuko tikote. O telema na ba kwen. O sabwa bo lingwa mo skolere. O ya kuya. Mouninga sombe lo kuka. Boke nan zete mou bwena se. Atana tene kuna, atana lise bo sangan boke kuna, boke na royal bo vandi kote bo bo kangami lo kola ba pijon mi bale. Ya vivra ngote. Yo savoura piberte na yo. O savoura piberte na yo, na mo bali na yo ya jeune, o ba benga ke lenge lo kola yo. O bo lingwe zo kota ti na makila, bo zo vivra na lo fresh na pen sec. O ebi lo fresh na pen sec, bo anam lo na mbongo te. Bwana mwona mbote koka mwona mbokaboli wino mbali. Bwana mwona mbote mwona vivre kamen. Bise mwande mwana. Eh?
mon appel dans quartier pour zone les cana mais hey petit toi na Joe y a Michel petit toi na Joe y a Jacob petit toi na Joe y a Boy y a Jojo hey petit toi na donc oyebi que sont l'équipe au monaï osa mobile nous beaucoup manar na téléphone na âge à puberté t'as ça va chérie bonjour bébé comment tu vas est-ce que ça va bébé I love you so much bébé yo mona yangote ya moni yangote yo savoura ngozo savoura ngoti na bo mama tina ki mukolo ozaka na bezo babengo baby how are you baby are you okay ozaka na bezo yo ka ba baby wana siko mwana wana rata yango na tata li bomune no tala ndenge tata na zambinga tala li pomo oyo pena na age wana koma ki nango bo limbi sanga mayi ya mibalo to bengi ba super mais c'est comme couleur jaune ye fala zwana ba couleur pembe pembe wana oya ya mibali ya jaune bi ma pa pembe lokwa ya miliki ya pembe eh mama jika yo pe oye bi vie bona ba vite na ba la mort eh mama jika yo po bi vie e na ba vite sko na ba la mort mais non il faut savourer mama yona pembe omuna pa mayi ya innocence ya mobali pembe et bibi pina mozo mo kwa bana mo miki miki e ko bwa kanu na kati te o moni yango pina tela pembe pembe zo banga zemi o moni yango pina pembe lokola miliki mais yo siko a vivre ba super mais a tata mo ya ya chocolat ko ya jaune ko tout mais ya chocolat ya o ekota basi ebele soko ta kina sidanga bo mamona bato o ekota basi ebele ekota mujinga ekota ka songa ekota mboyo asilisa ba region nyonso ekota uchudi ekota mu ekota bantimba banjuzi ba mama mibimba ekota ba tata mibimba ekota na banganga na ba sirene ubima na ba okino okay, mate na mwana bata mukibongo oyiba e age a puberté oyiba e bo mwana na ye yozo trouva ngo normal pona nina pesi mbongo o mwana tuka bandao kima na libala mwana tika infidelite ni ya kusana na libala wana amo bali o ya ajinae suka suka kuyoka posa ya mbele ya ajinae yo ebi le goût de sa na jeunesse le goût de sa bota mwana ba kamarade na ona ba bleu na bozo tambwa o kuna zulu ba inga jojo mbali na ngati inga patrick mbali na ngai ibunga jiri Bobeta masolo. Oyebi le goût de ça. Première fois ça le kamono yo o se confier na mère aminao. Oyebi nini lobi o banga ki eleka inde nini. Yes ko tata mobimba ya mai ya chocolat bongo. Eh ba mai zo ko ba mwindo mwindo zo ye ba tesu keza mai ya mibali to eza mai ya terrasse. To eza mai ya dal. Buta la malédiction tatwa sope la mwana yo. Les kamba bongo to bomba egalisa.com nyata kastole kana ngwa yana nani patika nani eh nani ni pena nani nani ni nayo to koloba ezama be botika bato mwana na kutu na yebite akoza pe mukolo Abraham akoza leke Abraham mwana na koza leke Abraham pourtant yo botake Abraham soki na tanti nazi kuna na bandale ya na ba sumea na ba amani basali so ba sudanese batanga na gombiana ba kola siko mama bango so congolaise papa bango so sudanese so ki nini ewa yo bota ba bramo na tuka bota mte il faut pe koyoka mawati en tout cas sali sonyo bomba makambo minene oko sabiso otombola rabana ya mida toujours c'est des choses joka ndoso sala ba choses balobi pe mwana tukaza mwana ya liboso te oyo yo sali makambo yo ozwa bana ebele na ba 10 ans na banini so ba kisi no mute bana ko chinda parce que ndenge to yo kingai te na confirmer te na affirmer likambo te na confirmer te sikse na ezaki po bimisa nzembo fwa bela liboma. Oyebi yango. Sikse na ye liboso ezaki po bimisa nzembo fwa bela liboma. Alolongwe na makambo wana, okomi na bana mike. Babi azwa bana mike ebele. Bakisi njora wana.
bato ya tiki na poto wana soki fiana bazo benga tazo masoki nani soki nani na bosa ni kombo na ye tazo meza mususu wana ba yela ye bana mike bele ya quartier ya tobola bango asa pe musicien ye mokote ba musicien musu baze bele na ero ba olenga ya bango pe kopima. Alors, ceux qui m'ont bondé les bino, boya ko démentir ma kambo, bo risqueté, bo tala. Bande ko dossier ya mwanantsuka, batu nyonso bozo mouna baza ko publier balobino, Jibe Mpiana a gagné procès, eza lokuta. Moutou moko te azaki na bango, akota ki, place bazalaki. Toyoki parce que batu nyonso baza koloba na ba o ba okoba bota niveau bato bazwaki déjà courage ya koloba ke non papa ya mwanantuka yeyo balongo wana ba moni simbite komi o mwanantuka après mwana jibe asia bota ki elongwane komi o yango mama bango azaki na mibali combien c'est ko mwana mwana wana za question te bandeko toyoki que JB a sengi makambo elekala ala mia loko ya ndele donc elekala na kimia soka kondima afuta mwana wana akoki kofuta ye akoki kopesa ye toyoki basenga ki poso pe 100 000 300 euros bilo mobia 200 donc mutaza o akoki kopesa precision ya mbongo basenga kuna azati batu nyonso baza kotatoni mais boye bakke soki ba pesi mwana na mbongo kombo ni nani Brunette soki ba yebisi yo bakopesa o 100 et quelques na tamso ba pesa wango kachete za maele soki ba yebisi yo sala emission démentir makambo nyonso lobaki o eza ya lokuta makambo wana na lobaki yango na se influence tamso ya Sandra Lee na to ya Kisinjora. Soka olobi bongo, yeba ke mbongo wana bako pesa kaya ngo totalite te bako woko peso ta mususu, 2,000, 5,000, 10,000. Soka video ane leki mtu, ato zongi ata 30,000 fo lelio bambani na mabele mta woke lo mawazate. Paske yo moko leki, ozui, osali video olobi keno, na lobaki ango, po ezala ki sopene nini, zala maele, zana tibia na mtu. Koya kolele la batu na simate poso koso zwi mbongo boyokali ana miabu makambo kosila na ngona kuzu makambo jibe lo ba maisusu te meto yo yebisa bino ke ba yebisa bino te ke jibe ata na yebite na monde nini jiba koki ko gagne procès oyu ata na li felo jiba ko gagne procès mutu nyonso asa na cerveau. Oya zota 2 minutes yo vanda na ban ekolo. Boko olo ba te, mwana ona, ba tchaka yemi sapi te, na aya zaki na 15 ans. Ata zaki na 15 ans. Oza an dro, so ki koutu mama mubimba. Aza na 30 ans, 50 ans, 80 ans. Ba viole ba okangaye. E bon mwana 15 ans, penda mwana, oza na preuve ya mwana. Bo ti kakoti ya ba musicien na bino na berer. Ya kolo ba kenon, mwana na kosi akosi te po mwana zali tozali ko souhaite na batu nyonso bolo ba ke mwana na kosi bana na bango ba chaka bango misapeza la basi na mibali po boyo ka somo pe pasi o eza ke mama wana andimaki ba baby seli mwana abombi jibe lokola jiba solisa ke mama omoni bona boy abombi lelo abimizoba. Et bon oyo. Donc pour moni ba conseil ba to bazo ba il pare ba pesi mbongo mwana ntuka mama ya mwana ntuka cette fois-ci ekota le la bino moko boyebi ba musicien na lokuta te biso to mona ba te bele le loi lobi boy lobi ayi ko changer mais ba pesa eloko yango te ba futa ye eloko yango te alors fo bozala makasi il fo bozala prudent prudente pour ba okosa bino ba okosa bino. Lelo soko bon dimi lokuta ya jibe po bosuka na wapi. Tango bozo ndima lokuta ya jibe. Ba français ba loba ki ya biboara. Don moto asa mela masanga o mela na ye. Ba français ba loba ki ya biboara. Don moto pa manipula yo na vie. A o manipule yo. Paske ye bi fami na bino.
ayebi makambo bino bozo sala. Parce que soki moto moko azara lokola jibe bwa kokai ko mema yo na tribunal tem kutu anga si saka na yo bien de ndenge bobotaka anga zwa bi kende na poto sa na vina yo mama ta na sobe bino lopango na ndenge ya vrai mais déjà moto akosa bino moto déjà alo linga boto aboto la mwana wana po trace zalati tinda moto na poto Jibe, oso lia mwa na wana tro. Ozoa nyoso ya ye. Tika ta mwa jenese na ya 24 ans awa moto a zwa ye. Batebele bazolo bazana 24 ans. Bino obi kebuza na loenge. Obi mashiri katango wa kufaka bache aji na ya kufi na 23 ans. Pembe ni pa ukua na 24 ans. Oye kebaki nyoso baka mwaka. Or mashirika. Mashirika azaki asa teatre meme na basila. Mashirika marambuando sa na teatre na bako denda. Banako denda marambuando sa la eminele. Batu msu basala ravi likolo. Basa la ravi bo mwana, yango zo mwone mkolo. Eza la batu msua bota bo mwana. Ta msu sou na 20 ans, na 19 ans, ya obi misa mwana. Obi, oh, soupa makila, yo bochi nanote. Moutu msu pa bota li bo soba ya ana e. E, na vi eza la rabongo, a bota li bo soba ya ana e, ba na pe ba kola, ba pe se pe ba koko, me ta msu moutonga zanika na 40 kelke. Ta msu zanika pe na 30 kelke. Batu msu sou ba bota ka bongo. Mwana ne pa yebo yo na 13 ans mwana bochi. Ozomona. Batu mususu baza sanse vina bangweza noki noki. Totala mashirika. Ngata mashirika kufa kinga kaseba uchata ba 30 ba 28 ans. Me mashirika zaika na 23 ans. Metala makambua bando sala. Mashirika bando voyaje. Mashirika do azala kine na ba 19 ans. Mutu mususu azwara vina 15 ans. Tomo na ba star amerika wati. Bazwa vina ajini. Ba Kim Kardashian to utala bango chiba okola. Ba mapasa ba Kim Kardashian na kamera. Ba mapasa na tiba zahe mike papa bando na koma ki madesite. Ba mapasa ba Kardashian to moni bango boye. Ba mapasa kutute ba jen fina bango. To moni ba jen fina bango boye. Ti lelo ba koma ba boss. To utala bango na kamera lukwa filme me realite. To mona bana wana Kris Jenner wana mi bale wana. O bana suka ba Kim Kardashian papa msusu. Papa na bansu Robert wana o akoma. Komo nekute yakine o akoma Madis. Batu msusu ba bongana ajini 5 ans deja ba nubo msile avenye. Motu msusu na 10 ans. To mona pe ba inonsi biti ba aki bana mike. Bazo kola na ba 6 na ba otu na inonsi biti msusu ajini 20 kelke. Ma kenda ba konser, kenda ma kambwa minene, tambo la ba voiture a minene. Aje bang sa, binote batu msou ba bonga avant l'âge. Eza ba garçon msou a tindi pe mwansi ne poto, aki nega na ba 20 kelke. Yena mwansi ne ba aki ba na mikie. Me ba bochi na mwopa tindi ma mwansi pe poto, na bana. Donc pour vous dire que batu msou sou ba zwaka na jeune âge, yo soke o zwa na 40 ans, po zwa na kimukolo yango zwa na kimukolo zwa na 30 ans tamso zwa na kimukolo mais moto mususu taneti mwana ntuka banda na 9 ans 9 ans kutute po otango sala ki emission na babaki na luba 11 ans zaki na 9 ans do ya na ba 8 ans et demi ba osimbe na liboko bo na Sandra Lina nanani kisinzura do biso nyoso to moni mwana ntuka ko ya na place wana tomoni mwana ntuka biso nyoso siko bolu bani tomoni mwana ntuka tiko koma ne lelo brunette biso stobe ko tokomba brunette te toyeba ikaka mwana ntuka eso ki jiba bongisa ka ende abunga kana bat babaka abunga sala bon tonga tomuna ka mwana ntuka na bapoto tonga mune e abina ka kala wana za mukolo nzoka ndaza ka bebe atali bele na tolote mazaga de astar. Voilà. Bana mama kolala kolamuka to yokomona mambo asomo. Tozo chande ko na biso mama Kongo ke je salue na zo comprendre ko soane imatake kitaki na ibite soki marambo azolo bela nani. Basali mama Kongo nini? Likamunino ebimi boye na yoki video ona bite to yokango biso na bino bongo to analyser là-dessus. En tout cas to yoka parce que to moni aza ya kusilika na yebite soza ka likama mwana ntuka to yoka. Tema bako yako oze koloba mukoni bako yate bango bando lelaka na butu batu misusu bako sa semblant na ba réseaux sociaux nga na za bien nga na bimba na boy nga na bimana ba leader yemom takoku misaka bimana ba leader
L'idée moko a confirmé ya zate. Ye moko mtaka okumi sake ngayi na bimana ba leader, ngaba tsaka ngana avio ba kelala ngana mboka boy. Mais l'idée moko na lobango ya zate. Ye ne mtaka ko se vanter. L'idée mona lobango ya zate, mais yo botina leader, n'importe quel leader te, ya BCBG. Mutu achaka choko na moyi abimaka na butu. Mutu abima na basi ya danger danger na poto. Na ba paye bele. Me aboti siyo. Mwana tsuka mwana barumbu. Mutu alongo isa ba danseuse. Ba zeme bele bele. Me anzima ki yo opesa e mwana. Otiki kombo mwana tsuka. Me batu misusu ba lala bango na ba leader. Ba yeko bota na mibali moko ba ya poto njela, njela mai. Ba kata bangando na Maroc. Ba ye na Suisse. Lo ba longwa papa e vi. Papa e vi. Lo ba koma ma fils. Ta la nivo. Ta la nivo ya batu. Eh, hey, mwana tuka. Mwana tuka. Faut comprendre que zayi jalousie. Ba taka ki on a jalousie. Eh, hey, la famille. Ta la batu misusu. Ba leader ba lala bango. Ba bimana ba leader. Ba fanisa bango na kiti. Ba sa, ya ba clip. Ba bwaka bango ba mabanga. Me ba yeko bote na mibali mokobwe. Ba ya poto nzela mai. Ba kata boatu ya Maroc. Po ba kota Suisse. Ba zaki ba papa e vi. Leo ba koma ba mafis. Tolandi prestasyon ya mama Kongo po na mwana ntuka. Po na ba mama msusu oyu bango ba moni ba finga mwana ntuka. Na kati ya réseaux sociaux ezan ba tousu ba finga azan ba pia kana yabi ki jiba otindele $300, jiba otindele $1000, $500. Tolingi to ebisa na ba jibe wana ba musicien nyonso ezan yango tende ka mofla verite. Verite ato bundisi yango ndenge ni ate zoya neskalie bino mo boyemba ate zoya neskalie. Verite koma kaka. Ata verite azoya na voiture na autoroute pine tobo ki yo leki ye. Ya zoya koutou na route nationale. Yo zoya na autoroute pine tobo ki verite ye ba ki ba obamba pine wana ko koma kaka na verite. Sa ne sert à rien bo tambou sa ba mbongo po bo kamoufle verite. Après ba mikolo ba tan ba sanza ba mbula verite wana oyo bomba ki eko bima kaka papa. Ato kamoufle. Ato bombiango, ato lobie bimate eko bimaka kaka mokolo moko na misu ya batu. Lelo yoto olinga okembisa makambo te, interview olo papa na biso, mopa wa sali. Tokipe ango te pwani, poto monike na mote mane zo soa. Mote ma ya mopa unakati zo senye. Pourquoi zo luka luka azo azongela mwana yo azongela mwana ko zongela bana no ezama bete mais zongela bango dans le calme ozo luka biloko moko boye ozo luka neto o matisa melodi motema bato ba mona ke melodi a komi top wana bato a pesa elengi moto ba ozaka eh melodi a komi top mais so bato ba fongola miso baibi ke nakacha motema no o lela o souffrir na makambo a melodi motema. Ozo soufri koutou na marambwa mama lia. Ozo soufri na marambwa didi son na ba deplino. Deprino. Na ba morinyo bango nyo son na ba Saint James. Ozo soufri na ngo. Et puis verite zo salake e kache longi na ote. Verite zo salake e longi na yo e mona na pinza oza na souffrance. Ezo pisa batou na mawa. Bato azo comprendre ko zo koya ko loba n'importe quoi na di a souffrance ozo soufri. Ça fait mal. Donc, on dit marate, on kan sa ka okokufa na maboko a mama lia. Mais, on kan sa ki mama lia ako supporte ba bêtise na yoti na niveau moko. A tou zo ako defendre ki ozala ki akite, jij alobi ki marambolo ba ki a ezale okuta, to ebi ki ozo kosa, ozana sursi. O futa ba mandi na yo, na bato yo, pourquoi soki yo, papa na biso mopao, soki yo ba libera ki yo, nengo zolo ba. Pourquoi ba tonton de tonton, ba bibi sa ki bango ki, ba accusation na mongo zaye lokuta? Pourquoi ba tonton de tonton ba kenda ako fou tati lelo mbongo, yango ka ke fundi yo? Omo na verite,
analyse des analyses. Toleka. Nani ayana nani. Poatika nani. Nani ni pe nani. Omoni ke lokuta na yo. Parce que juge soko akita ki yo nandenga bien. Na bato yo ba yaki. Kope sa yo nini témoignage. Bato yo ba yaki pou na témoignage. Pou na kobalika mozehe lokuta. Pourquoi bazo futa ba mante. Pourquoi ba tonton de tonton na ba ize ba baluke la yo. Et puis, ma manda ou ya pambate ya 28 000 parce que ba yaki na ba fausse accusation. Ya ngoka mte zo bende zo la ki sake, oza yaki akite na mbongo. Parce que ba danse zi tan ba funda ki yo bazaye pe na ba elema moko tangible te. O ketam sou pa kenda ki na ba opito koutoutan ba viola ki ba ngopo ba zo ba sinye wana. Ba libera yo avec sursi. So ba yo ki moutou msou so a 8 000 et sousou ba okanga yo. Pourquoi ba tonton de tonton ba na mama bo fungo la sagesse? Pourquoi ba tonton de tonton oyo ba saki ba témoin na kote ya mopao? Pourquoi ba zo fouta l'état? Misu suebi makambo wanati. Tolanda. Yango komo ba n'importe quoi. Oh melodi. Po ebi ke batu ba lobi na melodia bimisa. Moko lo melodia ko bimisa. Batu ba oko ya parter. Oyo ki ke to lobi melodi o toto la tata. O bot o toto la mama kaka ndingo sale pa ya ndeke mota teka papa na mama na ndule e pa na osuki batu ba ye ifo bateka ba virginité ye yango zo ya kutia munoko makasi po bino bwa munoko makasi bato ba mona makila bato ba kuta na lucifer ba koma munoko makasi bo osa ko ba ke melodie ale ki ba musicien nyonso ba musicien nyonso non sikse ni ya sala. Oh, melodi, nzembo ne kute zo bima. Sikse nini melodi asala. E pi ozo lobe loko moko pota la koza moto mabe. Alobi ango, metam son ochana ngate. Alobi e melodi ango bino bozo kumisa lelo lelo melodi. Bo ebi ni modeli na loko taka e. Bo yebi, abi bino bo kumise siko. Bo ebi modeli azalaka. Alobi ango. Na hebi te soke zana cha yango. Katwana na moto. Boko ule kune tata ango te. Oh, Cindy, que voilà, Cindy, que boy, que boy. Si vous Cindy, boy, bagay bon, nga, et pardon, nga, y bagay bon, de bino bon, le apprécier le nom. Explique à yako kabola. Explique à yako nuire kofi. Mais artiste, moi, bim, sa patam, bise na yemogote. To bouba, ne peut le bela, y bouza matière. Papa Chimanga. On a boire yote, na boire yote. Dimitri Manga. Ata artiste moko bayaka ki yo biso badanje po nga la ondima muta danje mutu abimisi mutu ata moko wande sikona ndimi ata moko sa di mutu moko azo na courage akabola akaba moni mutu mabenga nga kololu pemba parce que on dira yiba ki nga la pesa abalu pemba so na mina so ngati na viva la musique e kombisela nga deba wa bosela nga bobila yelo kana nyi no bachawa mutu nini miniature mais mzemba li boso ya viva la musique. Et ba kofi olomide. Mais et bah, si de... ah, voilà. Ou bien non. Continue. Tera tout monde yanga yoko lo voilà. Mais faut obi total à kofi le vidé 6 parce que deux ans comme mon kin avec hôtel bon Macron ba kofi fil na ba kofiette bazan moi kanda. Ni ba hata concert na bongo ya. Yango na zo bana bango bazala. Yango na bango bazala près na ko annoncer bango eloka kitoko ya munene ya bien. Et puis na wolo ba lelo. Songa na annoncer ma mulanga na boy ba tuana u balala ka telo concert annulé touro ba sarate. Totalana. Pote za annulé. Batika ngamona lo ba ke concert za annulé. Bango ne ba annulé le ngangote ba bim selection fisté ba tuma u botoyi ba tongote. Yo za ide ba tong. Tso yi na wolo ba. Et moi je voulais s'acheter le kouta deux fois t'es non comme ça les gars t'es aussi donc on a nous on a eu bité on a idée t'es non le camo idée on le mon père t'as condé par le bac et Mundele yo vendu pendant pour Tomingi Mundele a monté penza bomba penza sécurité sur le camozelle par le bac parce que sur ce temps il a reçu la paiement de formation moi bloqué BDP en apoto depuis mon minimum. La sincérité bazar nango ceux qui réellement mène noir isaki tobi ba milsen nango abiso ya mboka ba koto ya kabongo Emmanuel Macron histoire la légende na seul album nanga na produit suka ti suka na seul ma tuna ba clip ba benga na manager na zona ba manager ta 4 awa ba le maf tout ça ba malaba na ina album awa bon tout ko banje mo Andres nga na ngina onje mbeli ki Andres bah innocent peut bah innocent tant que
a quitté hein na uta Versailles Versailles puis papa tin na guillotine na la vanda wana na courage mo na mobali na kima tant ba benga nga ndé na yaki na bima pendant juge wana le bazan non tato ba ko sur makambu kenda na na kina na ngabe première instance ba sali appel do ba contester na gagner les sous ce que pour nanini et ce génie qui pas me salue ma kofi normalement alors pendant cette situation tout comme nanini tout là mon gars au soi disant ba pirater nzema moko tout là mon gars oh ba pirater nzema mususu ne tinze moto na Davido c'est dit bateau ba pirater ba misango ndengwana bon ba quand ça qui soba sali bongo et comme on atteint à moins 6 millions d'éviter en demander les lots comme toi les lots à 5 millions et quelques dans 2 mois bateau tout ba yim la kalimbe lembe vous comprenez. C'est-à-dire, pour la nini, on te maya bongo contre Kofi. Oh non, tu veux dire que Kofi a voyé un balé souté, bon, Kofi a voyé un balé souté, nini. On a ça là, on a dit mode. Batou, baye là-bas, on a dit mode, babé, on a tena, batouana. Et puis, ça, comprend. Parce que ce batouana, bakati, bongo pompe, ils en mangent jamais. Nga, souci n'en a pas, souci n'en a pas, que. Je suis un peu plus de temps. On a les Kofi. Na yebi boulot. Mais c'est pas là qu'il y a mon tournage soliste nani. Oui, Maratou Wana. Manouakou. T'es soliste. Poli. Non, non, il y a Poli. À l'obagi. Ils ont dit qu'il y a une vidéo. Non, mais en tout cas, mon père n'a Kofi à Zate. Ayebi, quoi, yebi. Et puis, Batouan a tout à l'obagi. On a baye Bangomo. Bangomo, baye bi. N'a pas Zate. Quand tu vas dire mon anga au ébé t'as chaque week-end on a Paris, là bas sur mon parcours. Ozo gangé la diance kavulu, na plateau na imoko au esa polité yo changé te, brutal na yo partout. Diance kavulu yo moka zobengo Kofi Olomide, bonga benga Cindy, abenga y madame Olomide na sans ni yo so balayé officiellement pour des milo batata ba congolais na ba musicien bo ami tout le coup le quota PC. Yo so balayé officiellement pour biso to benga e bongo. Yo yebi sarabi soton ou mal bosonan, aza chanteuse. Soki yo ou benga ke madame Olomide, bisoton ou benga ete paske, to moni bino te place bosali maria civil, boni ko kosa batu ne ba kosa mwanan tchouka boy. O moni li kama mwanan tchouke ye, batu bakumo luba mkolo sinja ko lo batu ko la la te awa, o ye ko sa la emisyon mwa ala kon. Mwete batu baki pa konte. O jeska vulu pesa e bonheur na ye yo moko ba no benge chanteuse di. Tango moni ke mama li a boy a za kategori ka boy na mute mamoko. Oko mo sa n'importe koko mo panike. Yo ba non sabe misyo zo senga ba peso jina kopo. O mwende zo sopa yo, ozo ko ma chimukie, pasko nga ko zala chimukie. Ozo ebi sa jazz ka volo na platon, e pesa e boner nyonso, eske. Ko zala mwa sa ko finde linge lo banin. Ya mwana nde mta okota lola. Jazz eske manka ki respe. Ozo impose ba tuba benga ye mama pourquoi? Aza musicienne, ba ou benga ye na kombo so melodi, ba ou benga melodi motema. Yo so sala mariage moko, excusez, Mbilia Bel kuta vanda na un gros musicien Rochero, ba benga ki Mbilia Bel. Ou yon ngou laki sabatwe zanini. Ozo banga po mwana ntsuka bimi. Zo bozia sa yebi sabi so mwana batwa, utakata na mwamnia ki ko neyembe la nzambi. O komisa ye na temple. O beta ye tatouage a mami wata na mokongo. Papa na mama, baki, na famye tika la, ezate. A bota kate akoma Ikea ya kartye. To yebi onyo se lo bamaka. Gana olo bama bete. Siko na onyo se lo bamaka wana olingyo kamufle la chose. Ozo banga, nengo yano zo na bamisu makasi moza na tremble mana kati na o banga kamukolo sindi. O yebi koutu melodi motema. Soki bama li alba ki no opona entre yo na melodi mote molingi nani.
okoka ki yango te oyebi pourquoi parce que mélodie pe imposa ki yo awa ya pesi ba sacrifice nyonso awa ya sala boy so po poni kaka mama lia aobimisa ba secret ye pa okedo déposer plainte o vandi na mélodie motema pona chantage okoka kate na tongo biso story bozwaka ipo na poko ju hyper tension ndengo zawana to obatela nzambe mikolo no za mwa mulai na sena moyi partout zo ke no beta musique te partout batio ba barrière vrai famille na yo e kenda etika yo ndengo zawana okomasa ko kozwa bana nyonso yo boya ki yape mabete ozongisa bango me na motema no ezate parce que souwe na yo na lobi souwe obale ko wish te vi oza na molelo makamozo kumisa melodie wana ezana waka mascarade o ki vérité analyse des analyses to boinde impolitesse na yo changer okoko imposer jazz kavoluté abenga moto yo moko loba chanteuse to mona place bo sala marais civil te okosa kayika na kombo yonde melodie olomide kasi kende na ye na komine to mona biso pe to sepela sali sa ba inivi trois bota ta mwana ye pa kota na héritage na yo mais enfin ba pese lengiana ko batu bazonka po pese ba matière mais et lokoti congolais ou pe ou bien zaïrois ou bokosaka kala lelo akomina ki lelo zaïrois to congolais bokosaka kala ou ba na mona bino ba nzambe lelo soute lelo vérité nion se ko bima na poisa ozo banga parce que mélodie aza bomba retardement babiku ta pesa ko bambata na makambo yo sala jiba ka moins andi mai ka oza o aza lelo tala lelo zo kumisa mélodie na niveau mo boko mi wa tala kuna ye o mo bunge la basi ko tu bayemba makasi wa sama makasi ko leka mélodie esopio esopio kokola no mabe ki bompaka na o mabe ya mon vieux ki bompaka no mabe sans blague. Mes abonnés, bah TikTokers, bah YouTubeurs, en tout cas vidéo, il faut que ma type si mon père mon conjoint zali. Si mon père mon conjoint la kinité, attends la photo faut vidéo et comme la mon père. Mon père, aux a légende, t'as beau yater, banze monayo et kanga mokili ti le betaka. Na fait du truc bah chez mon père mon conjoint, attends la bar, fait tes zate, bar pe pui. Toebi. Mais mon père mon conduit maloba na opesa lango ezape évangile te. Parole na yo ezate alléluia amen te vie. O komara ko lela o na trace kitoko. Ba chaka elongia barabara kanam ba artiste mususu otuna bango ba chaka elongia sindite pourquoi? O ezana mutu moko boye ba tu moko bebayaka ba pekisa ba chaka sindi. Vie. C'est yo aux anneaux puissante. C'est un mouton sur le bas, tenir sur mouton sur le bas. Mais vieux, ok, encore plus loin, vieux, faut retirer. On oublie que Cindy l'était à l'équipe, bah chanteuse nion sur la Congo. Non, vieux, on tape à côté. Yo, mon ara Cindy grave parce que Cindy a mon minaïo, bison stoye binabiso. Vieux, ok, vraiment plus loin. Cindy à l'équipe, bah mon nion. Vieux, maman Milabé la koufite. Nathani mako makufite. Baba kana mazali. Vie. Kungo meja zapi. Ah, vietika. Encore, et là, vous mettez, et pesna ki fianfita. Et pesna li fe kena lo bavie. Olobi, sini leke aza model, yaba chantez nyonso. Mais vie ou kosi. Dieu vwe, wap no kosi. Nabi go tuna suna outu ap. Na oti chebiso. Pobi go tuna akabong. Vie au aussi. Parole dans les évangiles TV. C'est ni le cœur à la modèle. Il y a Barbara Kanam. Il y a maman Bilabel. Et Nathalie Makoma. Et maman Bilabel a réuni ce n'est pas. Et Nathalie Makoma a yemba. Ozali mwinda. Ce n'est pas qui wap. Et Barbara Kanam a bimi. L'argent paie l'argent. Djarabi, je t'aime. Trophée Barbara Kanam yakoura. N'a la paix Isaac. Yo. Yo reva Barbara au lobby. Nini, chantez les habits sur moi à Congo, au sabbat succès Libanda, zonga na mboka na yo.
on a l'époque Bafali, Bazan, on a yo. Vie. Sili Azala, modèle ya Barbara Kanam. Vie. Barbara Kanam, oh lelo, Fatia, Tché, DG. Vie. Tu n'as papa Wemba, un mal à Barbara Kanam, n'est-ce pas, Bissayo. Eh, vie. Sili Azala devant Barbara Kanam. L'ouba plutôt Barbara Kanam, Azan, modèle ya Cindy. Pour Cindy, y a tala Barbara Kanam, grande terre. Barbara le qui Cindy, n'a ni en so. N'a dit tout. Na kolat, na mbongo, na mail, vi model vi, avi faut retirer, pardon. So vi na wena ngale susu, na na mega. Bonsoir à tous, merci beaucoup papa Chérindo, honoré biso ba maman, Opesi Brinette, $130,000, Nandaku, merci du fond du cœur, Brinette, ah papa Chérindo, Opesi mbongo, koya susu a te, ousa. Bande ko dossier ya mwanantsuka. Batu nyoso bozo muna baza ko publier balobino Jibem Piana a gagné procès eza lokuta Mutu moko te azaki na bango akotaki place bazalaki Toyoki parce que batu nyoso baza koloba na ba oba okoba bota a niveau bato bazwaki deja courage ya koloba ke non papa ya mwana ntuka yeyo balongo wana ba moni simbi te komi o mwana ntuka après mwana jibe asia botaki elongo wane komi o yango mama bango azaki na mibali kombie siko mwana mwana wane za question te bandeko toyoki ke jibe asengi makambo elekala ala miya iloko ya mindele donc elekala na kimia soka kundima afuta mwana wana akoki ko futa yi akoko pesa eto yoki basenga ki poso pe 100,000-300,000 bilo mo ba 200 donc mutaza o akoko pesa precision ya mbongo basenga kuna azati batu nyoso baza kotatoni me boye bake soki ba pesi mwana na mbongo kombo ni nani Brinette. Ce qui va être sûr, c'est que ça va être quelqu'un qui va être sûr de cacheter. Ça va être sûr. Ce qui va être sûr, c'est la émission. De mentir ma camion sur le bas qui est au Lokuta, ma camboana dans le bas qui a une assez influence, tant que ya Sandra Lee, n'a pas été Sinjora. Ce qui est le bongo, yeba que mbongo wana ba kopé sa ka yango totalité, te ba kopé sota moussousou, 2000, 5000, 10000. Soka video ane leki mtu ato zongi ata 30,000 fo lelio bambani na mabele mtu ayo kilo mawazate. Paske yo moko leki, ozui, osali video lobi keno, na lobaki ango, po ezala ki sopene ni mizala maele za na tibia na mtu. Koya ko lele la batu na simate, po soko so zui mbongo bo yokali anamiabu. Makambo kosila na ngona kuzu makambo jibe eloba maisusu te. Meto yo yebi sabino ke, ba yebi sabino te ke jibe, ata, na yebi te na monzi nini jiba koki ko ganye prose oyu. Ata na li felo, jiba ko ganye prose, mutu nyon swaza na servo. O azota 2 minuti yo vanda na ban ekol. Boko yolo ba te, mwana ona, ba chaka yemi sapite, na ayasaki na 15 ans. Ata zaki na 15 ans, ozan en droit, so ki koutou mama mou bimba, azan na 30 ans, 50 ans, 80 ans, ba viole ba okangaye. E bon mou na 15 ans, pendant mwana, ozan na preuve ya mwana. Bo ti kakote ya ba musicien na binou na berer, ya kolo ba ke non, mwana na kosi, akosi te po mwana zali. Tozali ko souhaiter na batu nyonso bolo ba ke mwana na kosi bana na bango ba chaka bango misapeza la basi na mibali. Po boyo ka somo pe pasi o eza ke mama wana andimaki ba baby selie mwana abombi jibe. Lokola jiba so isa ki mama omoni bona boy abombi lelo abimi zoba. E bongo yo. Tema bako yako oze koloba mukoni bako yate bango bando lelaka na butu batu misusu bako sa semblant na ba réseaux sociaux nga na za bien nga na bimbana boy nga na bimana ba leader yemo mtaka kumisa ka bimana ba leader leader moko akofirma ya zate
Ye moko mta ka oku misake. Nga yi, na bimana ba leader. Nga ba tsaka nga na avyo ba kelela nga na mboka boy. Me leader moko na aloba nga zate. Ye ne mta ka ko se vante. Leader mo na aloba nga zate. Me yo bochi na leader. N'importe quel leader te. Ya BCBG. Moutou a tsaka tchoko na moyi. Abimaka na butu. Moutou abima na basi a danger danger na poto. Na ba paye belé. Me aboti si yo. Mwana tsuka mwana barumbu. Moutou a longo sa ba danseuse. Ba zeme belé belé. Me anzima ki yo ope sa e mwana. O tiki kombo mwana tsuka. Me batu misusu ba lala bango na ba leader. Ba eko bota na mibali moko ba ya poto njela mai. Ba kata bangando na Maroc. Ba ye na Suisse. Lo ba longwa papa e vi. Papa e vi. Lo ba koma ma fils. Ta la nivo. Ta la nivo ya batu. Eh, hey, mwana tuka, faut comprendre que ça y jalousie. Ba taka ki on a jalousie. Eh, hey, la famille. Ta la batou misousou. Ba leader ba lala bango. Ba bimana ba leader. Ba fanisa bango na kit, ba sa, ya ba clip. Ba bwaka bango ba mabanga. Me ba yeko bote na mibali moko bwe. Ba ya poton zela mai. Ba kata boitu ya Maroc. Po ba kota Suisse. Bazaki ba papa e vi, lo ba koma ba ma fils.